boule ya ba chinois échangé. Boule ya ba chinois ba kwena makala. Ba komi na makala, makala ba chinois ya ngoyo. Ba osala makala Congo. Congo e baby. Master. Oh, makala ba nani? Ba chinois. Ah, ba chinois ba nde ba bengi bino bo sala makala. Master, oh makala nani? Ah, makala ya ba individual ba étranger ba yawa. Ba bandio mo na biso ba wumbu na bango ba nyoko na biso na msala banda tongo ti 17h30 na valeur à 5000 francs. To banda msala de 6h30 à 17h30. Ratio exacte to zokemba bon. Ah, makala ya ba chinois ya. Batiki makamba bilanga. Batiki makamba bilanga batimbele sikoko kwa makala. Makala. Yango ya makala o nyonso kaya bango. O nyonso. Ba o nyonso kaya bango. Nao anakuna. Bashira bakomi na mbongo eh. Makala ba chinois wa ba mbongo, mbongo ba kosa ba chinois makala. Ah ah. Basuna bakomi ya mbongo ebele. Tala bilanga la bango yango kuna. Bilanga, bilanga ba chinois yango. Bilanga ba chinois yango. Bilanga ba chinois. Bilanga ba chinois yango. Boss ya makala yo. Asala makala chinoise ye boss boss ye ye boss ye oui boss ye oui allo biboy makala allo biboy 38000 yo lobby combien allo bi combien comment wana la wala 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 38000. Oh, Mulaibo, eh? Oh, 38000. Mais, moko pe aya asombi mbongo ya epe yango, aya asomba mbongo 38000. Aya asomba mbongo. Aya asomba makala ya bango ya chinois. Bango ba makala yango, makala msu yango wana. Bashina bakomosa makala. Bashina bakomina pula makala. Bilange futa li. Batiki makama bilanga. Bakomina makama makala. Boss you.